13 avril 2024 depuis la ville de Goma nous vous disons merci de votre fidélité ba yenyosou basolandabissou na Congolève télévision toyebi fidèle à nous suivre de partout vous êtes nous vous disons merci de votre fidélité merci de nous avoir choisis matondo mingi kopona biso matondo mingi kolanda biso toyei lisusu kokabela bino ba informatio na mokolo ya lelo yango lelo tozoya koyebisa bino eke boye elamu kolanda nouvelle émissio oyo tosali depuis la ville de goma sir congo live télevision décoration nsima na ngai yango moko esi elobi bandeko balandi ya congo live television na bisika ye bozali masolo oyo tokokabela bino na mokolo ya lelo toza na masolo ebele toza na makambo ebele kata sekiconcerne La situation sécuritaire à l'est de la République démocratique du Congo, Tuzana Masolo et Belé à ce qui concerne Bitumba, Oyezo, Salimana et Pina Salim, Biso. Bonne nouvelle, Tuzana Angola Lelo ya Kolobayeke, Bamboka, Oye Bandaki, Koyoka et, et M23, Ezana Nango, Lelo. toza na bone nouvelle ya koyebisa bino eke bamboka mokomoko Moko. na kati ya teritwire ya masisi precisemen wana nazokabela bino sango oyo nakoloba eke eleki na kati ya maboko ya frdc depuis lobi lobi bitumba ezalaki dans le territwire de masisi detanse komba detense affrontement ont été signale surlaxe shasha wana toza na groupement mofuni sanga dans le territwire de masisi wana toza na axe oyo ezomenesake sasha bweremana minova bukavu wana na axe wana les affrontement oyo eza réellement yadonc baafrontemet oyo eza vrai oyo yakoloba eke eh ba frdc ndenge toyebisaki bino depuis quelques jours baza determine komonisa courage na bango bravoure na bango détermination na bango yango lobi mpe batɛlɛmaki lisusu mpoke básala ba afrontema ba, eh, oyo ya malonga lobi ezalaki observe juska na kiroche baye oyo bayebi cartographiqueme ts bie mboka wana eza koloba bitumba elekaki bweremana ekei tii kiroche bafrdc mampingama ekólo baye oyo bamoko bazoneglige lelo baye oyo espoire ya mboka eza repose likolo na bango Alors, il faut noter déjà que les affrontements entre l'armée congolaise et les rebelles du 23 euh, euh, se sont poursuivis ce vendredi matin sur l'axe Boueremana Kiroche. Des sources locales affirment que les armes lourdes et légères ont été entendus dans les collines de Ndumba et Kasingamutwe qui surplombent les villages de Chacha, dans le groupement Mufunishanga comme je l'ai dit, en territoire de Massisi. Des affrontements, Zalaki a signalé à l'Obiwan et à rebelles de M23, depuis un certain temps, Zalaki n'a résistance Moko Makassi. Je, déter, je termine bien disant les rebelles de M23 depuis quelques jour ezalaki kosamble lokola bakobima te na bangomba oyo bazalaki nango depuis quelques jour ilsembleke yango epusaki bana mboka moko koperdre mpe elikya ya koloba eke ecke reyelema bitumba oyo ekosilaka boku de kongolai sepose dejà cegenre de question ya koloba ecke reyelema ekosalemaka mokolo moko eke bitumba oyo esila sparmi celà qpens qiestime que si notre armé frdc econtinue comportement na bango oyo bazo afiche mikolo oyo bitumba oyo tokoganyi yango je suis parmi celà qiestime je dis vrai je souligne parceque nayebi nazomona eza biloko oyo nga nayebi cet pas eke omadi nono non. c'et une réalité que je suis en train de vivre yango nalobi eke si lelo soki lelo Farder est et continuer comportement Oyo Bazou afficher Mikolo Oyo. Je parle de ces farder qui se trouvent sur les lignes de front. Je ne parle pas de ces farder au so bazoumona à Bakarti. Je souligne Kende Bitumba. Je souligne bien ce que je dis. Ce Kende Bitumba. qui va continuer comportement Oyo Bazou affiché, c'est-à-dire détermination wana, bravoure wana, volonté wana. bitumba oyo ekosila bitumba oyo ekozala na faveur na biso la victoire sera enoutre faver soki motivation wana mpe eza 2m poin poin ya liboso ezaki koloba eke soki frdc econtinue comportema oyo bazw afise la guerre e prometante eke ekozala na ngambo na biso dexime mpo eza koloba eke si la populatio congolaise wana tokobandela nanu na baye oyo baza na kati ya mboka apres tolobeli baye oyo baza na diaspora soki bakongole soki noule kongole biso bakongole ya kasai bakongole ya tikapa bakongole ya moneditu bakongole ya lubumbashi bakongole ya kisangani tioo wana onaya kisangani bakongole ba ya lubumbashi bakongole aya kananga -ka pluto congo kwilu congo cntral kwango pluto bakongole ya bakwe nyonso kuna 26 pvnce nyonso bakongole ya belgiqe ya etats-unis ya ethiopie bakongole ya diaspora nyonso tokontinue kotia pression parceqe jed vodire isivre na pressio oyo populatio ezotia eza na effet sur si laguerre oyo na motivation oyo bo e bino boza na diaspora bozosala eza na impact sur sette guerre les militaire sont motivés pourqui tomonaka bango toyebisibaa bino ie bino motivation boye tinon vous savez adela ya kolapake tokowa mpo na ekolo Mais ce qui nous motive plus, c'est lorsque nous vous voyons, vous les civils, vous nous soutenez, vous les civils, vous parlez du bien pour nous, vous les civils, vous nous parlez en bien, vous les civils, vous vous sacrifiez pour nous, vous les civils, vous priez pour nous, vous les civils, vous vous souciez de la vie que nous sommes en train de mener. Voilà ce qui mène la motivation de ces militaires. Yango eloko motivation wana lorsque bayoki Pasteur Songolo. prndle courae il prend le temps pour prier co efarde c ça le motive lorsqu'il voit eh, quelqu'u de la diaspora azwi courage ya koloba ba député bazozwa autan basodat bazwi autan ça le motive et bitomba eza pe motivation au delà de financement audelà de moyen bitomba eza pe motivation alors motivation oyo esengeli topesa les notre armée motivation oyo esengeli lelo tokabela bango Et a mis multiplié peut-être fois 10. Et a mis multiplié. Si la vie des militaires va changer, si la vie des militaires va changer, pardon, c'est parce que nous les civils, nous avons imposé les choses et que les il faut que les Yambo Ou que bien traités na kati cas de Yambo. Et s'en gêlé, il faut que les soldats soient battus à bien. On pensera au ministre après, mais d'abord le militaire congolais. Tokobazera va député Sima, mais d'abord Bassoda. Voilà ce qui motive ces militaires. Et depuis un certain temps, vous êtes en train de vous mobiliser, chacun de son côté, pour parler cambio les militaires congolais. Je ne parle pas de ces officiers traîtres. Je ne parle pas ici de ces officiers détournés. Je ne parle pas de ces officiers à Lukuta. Ici, je suis en train de parler de ces militaires qui sont sur les lignes de front. S'il vous plaît. Les bah, militaires oh bah, sont en de défendre la patrie. Ces jeunes-là qui sont en train de se lever le matin, qui disent Lolo, tu es qui est là. Les jeunes qui sont toujours là. Et les motivations sont motivation, toujours là. le courage sont toujours là. soutien. soutiens sont toujours Pourquoi ne pas faire de vidéos pour les militaires Notre cœur s'y si reste. Tu Toyebi, Batunyosu Mazolo ba est, est, est. Mais banani basali sali jusqu'à même présent, toujours respire na katia Bien qu'il y a un double jeu que Kagame veut jouer, qui nous a été dévoilé par le confrère porte-parole à Oazalendo, Gilles Mouloumba. Beaucoup qualifié mais ce sont des jeunes aussi qui aujourd'hui font la fierté de la nation. Les vrais Oazalendo, là je dis aussi des vrais Oazalendo. je ne parle pas de sefo wazalendo ke kagame utilise pour suier sui le no de wazalendo face à la communauté internationale nou savon ke kagame azobeta g wana pourque lelo azala kapable eke baretire ba jeune resistat wazalendo baretire bango syllin defro parceque lelo basali lokola epin na kati ya makolo ya m23 toyebi nou savon desa cegéran toyebi yango ya message que ndeko na biso jules molumba areserve uniquemet ala reponse ya baye nyonso lelo bazofinga wazalendo ya message que fa sika boye areserve na baye nyonso oyo bazofinga frdc ce pas les officier wana tozolobela baoficier te tozolobela nde basoda ya molongo basoda chaîne ya komandema ya baye oyo lelo bandimi kokufa mpo na ekolo Comprenez bien ces choses, les dames et messieurs. Boyoka, elokoyo, Natina Nango. Ya na Lelo, Yako loba eki lilo. Ce qui attire toujours la mobilisation. La RDC aya Bissau. Nous avons droit à la paix sur l'étendue nationale. Nous avons droit à la liberté sur l'étendue nationale. Batuba kufa kili kilitende ngai bazoko fa. Ces assassinats et ça les Malis sous-tent. Toi yeba lilo eki. Ce qui est à librecotable dans le na biso. Nous ne sommes pas envahis par qui que ce soit. toza touti naion toza nation mobimba toza nation mobimba coment etceque lelo toko dependre na motu esengeli communauté internationale eloba que les américains parle une chose pourque nous nous exerco eloko oyo balobaki no toza nation toza etat nous ne devons pas être durisé commande par ces gens esengeli lelo biso pe tozwa badecision na biso à ce qui concerne situation na biso Parce que, il y souffrir des souffrances, il y a, bah, so bah, a bah, so Plus de 150 000 ménages autour de la ville de Goma, il y bah, déplacés de guerre. 2 millions de personnes dans l'intendu, il y a des provinces en Orkiv. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a C'est pas gentil. Alors, les gens qui sont en train de se faire. Il y Pour que, eke ndeli a to soutenir le sont to soutenir le VDP. Volontaires pour la défense et la patrie, tout soutenir le Pébango. Alors, bonne nouvelle, Likambo. après Bitumbea Lobi Ezanim. Des sources locales. Bon, écoutez ce que bien. Écoutez bien ce que je dis. Parce que toute fois, tu de la cabine d'information à Malonga. Bino, toi et Bibino, les Rwandais, nous vous savons. Toi et Bibino déjà. Les Congolais qui et les Rwandais sont en train d'utiliser. Toi et Bibino. vou slm qiaporter de mauvais critiqe bozomema bakritike moko ya mabe mpo na frdc mpo na banouvele oyo tozomemela bino eza bitumba risy na ukraine babanda lelo babanda lelo te bayebaki ke dans d jours bitumba ekosila tii lelo tii lelo esili nano te tii lelo bazobunda tii lelo bazobetana cestà dire bitumba oyo esalema bitumba oyo esalema ebanda na 1994 bitumba ebandela wapi rwanda lelo ekomi biso problème alors pour liberer baespace nyonso wana infa le tem infa mécanisme seki no pas encore compris bonise tozobetango sui pas la pour défendre le, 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 le présidet de la république ilelaivapaseesui il même pas son porteparole naza porteparole a félix t e oyo baza charge na mosala wana bazali mai jedis selement qi azali mpe akoleka mais nou voulo nou rassirer pas lui nou parceque cel affaire oyo eza ya biso nyonso nou rassire ke afaire oyo esili epui ekozongaka lisusu te nouzavons bezoin de la peix total retablissement ya kimia oyo eza boboto pe oyo eza assire pe oyo eza kimia oyo toyebi lelo tozwi kimia epuis tozwi kimia nakuloba qui nous emboka musubo et kenda qui n'a pas beaucoup M23 T. Isaïa Bisso qui na ba frdc. Bonjour Karuandé Moko il faut qu'on bande à couper bisabino. Il faut qu'on commence à vous le dire Moko Isaïa vous n'allez pas nous intimider. On va pas se taire Bisoyezo de côté nous tous on ne peut pas se taire non et Singeli Toloaba ce pays nous appartient la province ici nous appartient Isaïa Bisso vous n'allez pas nous intimider dans notre pays vous n'allez pas nous intimider sur notre sol. Vous n'allez pas nous montrer que vous êtes fort que nous. Non non. Mboka oyo ezaya biso. C'est pour nous. Ezama bakoko Batikela biso. Vous n'allez pas nous intimider comme ça. On ne va pas vous laisser ce temps. On ne va pas vous laisser cette opportunité. Mboka Vous tous qui soutenez le Rwanda, sachez une chose. Mboka oyo ezaya biso. Ce pays c'est pour les Congolais. Vous n'allez pas nous intimider avec vos, vos communautés internationales, là, vos Amériques, beaucoup intimider, bisotter. Cette fois-ci, nous allons résister face à vous. Donc, résister, à très bien. Alors, je voulais dire, je voulais placer un mot sur la victoire qu'avaient obtenue les, les FRDC, Mapinga, Maekolo, à ce qu'ils vont euh, bien entendre toujours les réalités sur terrain. Lobby, il y a eu des tenses affrontements. Depuis des semaines, il y a des bombardements remarquables. Je place bien les mots. Des bombardements remarquables qui s'observent dans le groupement Mufunishanga, territoire de Masisi. Là, nous sommes sur l'Axe, Sake, Shacha, Buerimana, Minova. Continuez jusqu'à Kirochi. Alors. Les rebelles m 23 qui étaient dans le territoire de massis plus précisément dans la cité de Chacha, qu'est-ce qui, qu qui est arrivé à ces derniers Les rebelles m 23 étaient là. Les FARDC ont fait des semaines de bombardements massifs. Maintenant, hier, des sources locales, De personnes qui vivent à Chacha. dans ces deux jours ici, je suis en train de voir comment est-ce que je dois arriver. Et koma. en exclusivité à Je vous promets dans deux jours ici. la Congo Vous allez suivre ça. Dans deux jours ici, Dans deux jours, vous allez écouter, vous allez voir. réaliéoyo na lingi nayebisa binolpli àssa mais quelqu'n va me dire mei quibumbae toujours sus ecupation d'1n23 oui nous savons toyebi mais a de de mécanisme qui sont entrain semener pourvi que baterritoire nyonso wana ezala libéré mais la bonne nouvelle que nousavons ii le rebelle de 23 ne sopli àssa les, les patruile quion entanseffectuer àsasa So les patrouilles des FRDC, les rebelles du 23 ont libéré Sacha, sans Bitumba. Ils ont libéré Sacha, sans affrontement. Bah, libéré à Kimbo Kawana, sans Kossala Bitumba. C'est ce que tu as dit, Sabino. Boyebango, très bien. Toulobela. Toulobeli, Likamboyango, Dengey Salemi. Uh, depunissage oyo bazosala kopinir bato oyo bazorespekte makambo te bazorespekte makambo te donk u uh, bainformation eza kilikili makambo eza ebele awa tokomaki na biso toyebi te tozwa nini metika tozwa oyo ya nani oyo vwila tokosilisa toko sake tolobela yango te jules moulumba moulumba ziles porte parole de volontaires pour la défense de la patrie vdp rdc L'insécurité grandissante dans la ville de Goma et ses périphéries est une action commando derrière laquelle se trouvent les M23 et leurs alliés qui visent à discréditer non seulement le gouvernement congolais auprès de la communauté internationale et de la population, mais aussi et surtout jeter l'opprobre sur les Oisalendo devenus une épine dans les pieds des terroristes, agresseurs et leurs soutiens. Exagé à Kagame, ça nous le savons. Toébik exagé à Kagame. Kagame est en train d'utiliser les jeunes déjà ici à Goma pour semer ce terreur. Encore hier, un cas de braquage a été signalé ici à Goma. Un cas de braquage a été signalé en plein jour. ce vendredi 12 avril dans la ville de Goma, près de la maison appelée Papiris. Il s'agit d'un groupe d'hommes armés ataé de magasin après avoir euh, contré certain chaffeurs àbirere àleve lemai cela porte à pluier le nombre de cas de bracage armé à goma donc eza mosala oyo kaga nazosala eltie cejeue là heureusement bazokanga bajeune wana autre nouvelle oyo naza nango ekoloba eke le taux de reserve ta eza koloba oyo nalingaki nayebisa binoe ya omoins d y 3 jo coma ya soda moko aza ya garde républicaine aza ya jer oyo abumaki motu na kati ya kartier magengo abumaki t personne azosamba deja afaire naye eza na mesa azosamba lobi euh, ministère public ekateli ye basengeli ye etumu ya liwa ministere public esengeli ye etumu ya liwa esengeli akufa don audiance ekozala uh, verdict ekokwea semaine oyo tokobanda nde verdict ekokwelela soda wana toyeba soki akozala premier kandidat oyo ya kobumama autre chose eke baye oyo basalaki um, skandale oyo a kobuma 7 personne oh, cedicc oyo etikakoli koleka na entre présidet bango mpe baza na mabɔko ya justice nan baza na mabɔko ya sécurité nanu batransfere bango na justice te mpo baanda ba kosamba outre chose badossier eza ebele awa nagoma basoda oyo 111 officier bafundamaki ke bakimaki liboso ya m23 basoda wana oyo bafundamaki ke bakimaki liboso ya m 23 verdicte na bango ekokwea le 24 basengelaki bango etumu et ya liwa epai ya ministère, e, e, ministère public tozozela le 24 tóyoka oyo ekobima lokola résultat finale na bango voilà donc lesdames et messieurs voilà donc nsuka ya makambo na biso ya lelo nde ba, in, ba information eza ebele esencellement betamp na biso nde eza mwa moke mai nozalos enkore ivenir pour d'autres actualités mpo na ba informatio mosusu oyo ebele tokoyapukito kabela bino basango ya mboka ya makambo oyizole kana kati ya les dames et messieurs c'est un honneur toza honorer koyeba Babino ebele bozola na biso merci de nous soutenir de partout vous êtes Merci, Kolanda Biso Bande Kobalandia, Live Télévision. N'hésitez pas de commenter, n'hésitez pas de partager les vidéos. Et surtout, invitez d'autres personnes à s'abonner massivement pour que les bah, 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 bah informations comme la cabine. Et surtout, ceux qui ont activé sont des cloches activées pour que les informations soient en temps réel. Mesdames et messieurs, je suis Youssoufou Kibingila David. Journaliste d'investigation basé à l'est de la République démocratique du Congo, nous vous disons merci de votre fidélité. Nous restons joignables au plus 243 993 46 71 93 plus 243 993 46 71 93. Merci, les dames et messieurs, excellent week-end à vous et surtout à la prochaine pour d'autres actualités.